Voilà, toyokana no mwa loliembo muke na ndenge boza kolanda wana toyokana no ntembo. Alors bandeko nyonso oyo bazolanda biso bokota deja po toza kolinga tosolola tobeta masolo de ya kafu lelo lelo ekozala vraiment suka ya makambo. Mutu mwindo alongo wapi? Mutu mwindo auta wapi? Kesho nangai na kopesa kaya ngombada na mbada. Voilà. Mutu mwindo alongo wapi? Bokota. Voilà. Mote na bisika bozwami na yebike. Lelo tokobeta lisusu masolo ya kitoko. Vraiment tokomi na heure tokomi 23h30 na kanisi bouti ba misala bofandi basusu bazana misala basusu balali basusu balamuki lelo tokolobela kaka même sujet au tosolola kilobi ya biso ba journaliste ya diaspora et puis na ba journaliste ya Congo. Lelo tokobeta vraiment masolo wana po tomeka ko comprendre eloko nini oyo ezali na kati na biso po to comprendre vraiment. Après émission na lobby vraiment esalaki ngai moi souci mingi po nameka mpe korelate makambo oyo eza kolekana na kati na mboka na biso. Vous partagez. Comme ça, tout sur la sous les Kamoyaba, journalistes na kati ya diaspora. Vraiment, il y a un problème et à partage. Oh, il y a l'igninga mingi à partager. Biloko yatin na ngona ba groupe. Oh, il y a l'igninga à partager, s'il vous plaît. Na sengilino. Pour tozo solo la makambo. Il y a un journaliste. Voilà. Nakasi naza déjà wana Blaise Mbele petit nanga Blaise Mbele à sa côté. Mais ye moko. La baronne à côté déjà. Mopandisa la baronne. Salis mbote siko zwami. Tikato yokana no moi nzembo place tozalaki. La baronne panzelanga na ba ami na yo na Facebook parce que ngai ba bloquer nga ba groupe yango zo mwana o déplier kaka ko déplier la baronne mwana nga moko. Vous êtes toujours le dernier. À tout point de vue. Mayela, va donner la biso. Va savant, va tourner la biso. Quand ça va savant, la biso va ça la côté. On dit va ça là dans nos recherches. Mais pourquoi nous autres, nous ne faisons pas les mêmes réalisations qu'un homme blanc? Jamais ils ne se sont posés de telles questions. Ils se tardent à commettre des bêtises. Là, vraiment, ce sont des grands. On part aux États-Unis, on nous donne de l'argent. On part en France, on vient n'importe où. Oh, thank you, Jean-Marie. Oncle Omar, c'est péni na yango. On doit apprécier Toko. Yangwana moto mwendo. Takumba. Asunga yope de salaka ni sumo. Patela yona musala malamu za kusala. Paka Omar. Yo yebi. Yae yebi kaka na ozela yo oya kusala ba mission ya kitoko. Yo kama liboro. Munoko nini? Kasi elle vit des capots. Tata et mon père m'a
Merci la baronne, merci la baronne. Merci moi nanga la baronne Yefa. Papa moi si la bana. Ah, Africa. Ouais, tout ça, les locaux, ça, Mawa. Toyebi makambo oyo ezoleka na Congo ou bien toyebi te. Yango nzembo ezoloba toyebi likambo Zaire TV bandeko bobenga oyo aza na besoin ya box mpo bobanda olandaka oyo en direct na biloko oyo dekozosala eza ya biso moko en direct ya Zaire TV. Somba Box, Benga Somba Box. Les gens à la chaîne tout, les gens qui ont activité, les gens à la biloko ebele. Bokota, nazo zela bino boko mebele. Comme ça, tout banda émission à l'autre. Voilà. Nakanisi il faut tokota sikoyo po to banda masolo wana po na konto mekampe ko solola. Eloko nini za koleka na mboka na biso bandeko. Soki tomiyebi te tokosala eloko moko te. Vraiment lobi tosuka nanu wana lelo bandeko nazongeli susu émission ya lobi ndenge tosololaki lobi mpo na problème oyo ezali na biso presse ya diaspora congolaise. Alors lobi na mekaki un peu na yebisa na ba journaliste oyo baza na Congo bayebi makambo ezoleka awa te. De biso wande tozali vrai combat ezali nde awa. Parce que toza kolanda idéologie moko. Idéologie oyo ya maluba ya Papa Simon Kimbangu oyo alobaka ke bana mibali bakomata bangomba. Oyo toyeye na poto ezali ngomba oyo tomati. Ezali eloko moko ya jeté. Toye kokutana na ba problème awa makasi. C'est-à-dire tokutana na ba problème makasi awa po tokoka kolongwa na colonisation spirituelle, colonisation politique, économique. Eza biloko misatu oyo Papa Simon Kimbangu alobaki yango tokozala libéré na yango. Soki tokomi libéré nde sikoyo akopesa biso 3/4 ya intelligence na biso oyo alongolaki na ta ya Sodome na époque ya nani ya Tour de Babel. Nalobaka ngo mingi
na yebisa batu mingi tour de Babel oyo bapesi yango tour de Babel. Mais il fallait to luka yango to yeba vraiment eza na mboka nini. La fois passée na pesa ki disese wana ya kolobake ezali kutu disese ezali ba réalité. Et puis na yaki lisu koloba eloko moko pona oloba na moni documentaire moko na zana ngwawa. Peut-être na kotie la kabino soki bota la ZR-TV mingi bon mona documentaire wana. Un professeur à l'université alobi tout ce que tout le monde en Europe les alliés copie il y a oyo bazui en Afrique. Tout ce que tout le monde en Europe les alliés copie na oyo bazui en Afrique. Tout le monde a et loko oyo babomi biso c'est parce que ba transformer ba photo wana ba pakoli yango ba komisi yango couleur ya pembe. Toki ozwa neti photo ya Maria o catholique peut-être batu bazolanda ngai ba catholique bayebi likambo wana batu ya catholique o balandaka eloko wana mingi. Photo ya Maria professeur wana a démontré yango ezali photo ekangama na eza photo ya africain mwasi moko africain amemi bébé amemi mwana azomelisa libere na kasi batu oyo baza na ba Facebook un jour na otiela bino yango botala yango na Facebook mpona koluka toyeba biso touta wapi yango moni natiaki mwa parole oyo mpona kolakisa ke biso batu mwindu touta wapi tolanda nano yango lisusu. Tolanda parole wana mutu mwindu alongo wapi. Question nangai na kopesa kaya mbana na mbana. Mutu mwindu alongwa wapi? Mutu mwindu alongwa wapi? Na njembo yebisi biso poso mwindo le poso yelaka. De vraiment na salaki émission moko na ndeko na biso paix à son âme Philemon Ndombele to badai ko décortiquer makambo moko pona kolobake yo mutu soki oyebi histoire na yo te ozali neti boussole oyo ebuyo nini masuwa oyo ezotambola sa boussole nde oyebi place nini ozokende te nde okende kotambola kaka ndenge wana nde c'est-à-dire biso batu mwindo eloko ya liboso d'abord toluka koyeba tozali touta wapi toza banani tozangaka toujours te malgré nzambe abotolaki biso mayele nyonso oyo apesaki biso mpona lolendo tozalaki nango yango nzambe abotolaki biso mayele wana azwi yango autilize kaka un quart ya mayele wana yango moni bamindele bazwi bakolonize biso na bafaçon nyonso. Ce qui est un peu bizarre et pas nangai aboka sate na bimi hors sujet nazo ningaka kana pesa moi likanisi muke poto yeba guerre toza nango eza grave ndenge nini. Alors ndenge tobungisa boussole tozo tambola ka ndenge wana
tokomi biso nyonso ba esclave na niveau nyonso. Alors na guerre biso tozo luka kobunda na utika kozala na salon quelque part na nini na West Green bato mo bazoloba tomata tokita pokoma mokonzi na Congo il faut kaka bamindele bapesa yo pouvoir. C'est vraiment ridicule. Mais eloko biso tozo luka to longwa na place wana pourquoi kaka mundele apesa biso pouvoir na mabele na biso ya bakoko na biso na mabele ya biso ya mboka. Mais yango eloko oyo toza koluka kolongo tolanda na maloba lisusu mayela batoni na biso basava batoni na biso kasi basava na biso basala kailo côté on dit basala dans nos recherches mais pourquoi nous autres nous ne faisons pas les mêmes réalisations qu'un homme blanc? Jamais ils ne se sont posé de telles questions. Ils se tardent à commettre des bêtises. Là vraiment ce sont des grands. On part aux États-Unis, on nous donne de l'argent. Nous partons en France ou bien en Europe ou bien n'importe où. Bapesi sumongo ebe tukumiawa tukumi batumine okumi mutu mnene wa yeyo mutu ana apesio nyongo yangwana mutu mwendo pama teto salaka de sumo belo kuna bisu wane katanaka na nzambe na bisu et pourtant bisu ne tozali personne de l'humanité mutu mwendo totoni na basavant kokana sate baba ki ale yibu kokoma français ou bien ki anglais ou bien espagnol ou bien ki soko monokonini. Parce qu'il y a eu des capots. Tata et mon père m'a dit que comment on docteur à l'ingala basalité. Le docteur à Kikongo basalité. Quand c'est en français, zéro. Voilà. Tolandi Malubawana, c'est-à-dire que Tozana ba docteur ya lingala te. Mais ba docteur ya français bazali anglais bazali na ba langue mosusu bazali mais ya lingala ezali te. Mais pour to sala ne fiske eloko moko zéro. De yango na ye lelo na ya koyebisa bino ke guerre toza kobunda ezali po tozonga na place na biso. Biso banoir tozali berceau de l'humanité. Yango moni Afrique tout entier est commis kobunda pour le moment pour que to koka koresto kozonga na place na biso. Yango elo koyo na zongi na sujet na biso pour na yebisa biso ke de ba journaliste tozali 4e puissance mondiale. Ce que tali na cache investigation makambo ya Panama Papers okomona ke ba journaliste ba fandi ba yokani ensemble po babimisa likambo ya munene ndenge wana. Biso ba journaliste pe tokoki kofanda toyokani po toyeba sens ya guerre oyo biso toza kobunda. Ezali te ke koloba ou un tel abimi na Kinshasa alobaka bien batu nyonso basopani koyoka ye. Mais tala na sima na ye eloko nini eza na sima na ye okomona ke il y a un type oyo azo financer ye mutu azo censurer ye mutu yaza ko financer ye mutu aza ko censurer ye loba boye sala boye yango eloko moko na monaka awa même biso ba journaliste toza na diaspora awa na monaka ba journaliste mingi baza na tendance na yebi journaliste moko toza na kati ya voiture azoloba na Jean-Marie il faut te luka omoni bakopo oyo eza terrible. Journaliste mosusu auti Kinshasa ayebisi ngalo azoyebisa biso na kati ya voiture abi vie bino bozo yeba te
ba Congolais bazali awa oyo baza na Londres awa baza déjà na ba carte ya les amis de Kabila. Abi ba journaliste mingi na ba Congolais mingi bazali awa avant ba ya batika ka carte wana soki ba ke Kinshasa carte wana tambola kanango place nyonso les amis de Katumbi. Siko journaliste musuto zaki na ena pemeni wana lobi ndeko nanga pistonné penga ina kota na makambo wana bi ko banga te na ko pistonné yo nde master wana zo bisanga bi Jean-Marie to bukana te il faut to landa place ma yezo tiola na seki na ebisi na bi parce que oyebiti na likambote vraiment biso ba Congolais to yebi même guerre to za ko bunda te to yebi eloko nini to za ko luka te et puis Congolais moko akomi nano na courage ya ko diriger Congo te ngai na lubanga ndenge wana iya batu mosu tango na tuna ka bango na tuna ekaka olingi koma président ya mboka te ngai te nga mais yo te ponani to oya zakuna azepi aza mutu kaka lokola yo mais pourquoi yo koki koma président te non omoni tala kaka omoni soki abandi kaka omoni tala kaka banini na okeli mawa na obi mais botika kaka to boyebi guerre tozo bunda te soki boyeba ki guerre tozo bunda en tout cas mbele to sokomi musika na makambo wana uzomona alors eloko nga na lingi ko yebisa ba journaliste ya Congo bitumbeza kuna te na lingi pena yebisa likambo na Petit Fali Ipupa ke guerre za kuna na Congo te kuna ndenge na lobaki lobi ke bozaka ka ba produit fini ba sa planifier omoni yo opposa oyo kende tia makelele me koleka limite oyo te yo journaliste oyo kende tia makelele me koleka limite oyo te yo soki nani soki combattant oyo kende tia makelele koleka limite wana te oyebi pourquoi parce que mukolo tokoya ko découvrir ba société et combien de milliards et bimaka na Congo chaque jour même oyo bazo pesa bino ba estimation wana ke e bimaka ba 300 milliards c'est faux de montant e bimaka na Congo eza de okoki ko estimer en te mbongo wani bimaka chaque jour na Congo okoki ko estimer en te. Alors, toti kalakaka ndenge wana ou bien to sala quelque chose. Bande kunanga toti kalakaka ndenge wana ou bien to sala quelque chose. Parce que soki to lingi ko tikala ndenge wana to tikali ba esclave ya ba esclave ya ba esclave. Yango na mona bande kumosusu ba africain bazo tomboka likambo ya ba vate ya ba esclave na Libye. Mais comment ça se fait? Yo d'abord ozali esclave, oza ko défendre esclave oyo aza na Libye. Pourquoi tokoki kolinga te ke biso d'abord tolongwa na esclavagisme oyo toza nango na poto tous les noirs as esclaves? Oh ndenge toza na poto awa ezala okomi na mbongo ndenge nyonso okoma na niveau ya mindele te po ba considérer o kaka esclave. Ezala osali ndenge nini oza esclave.
talane to fani na mboko ndenge to fani na mboko toza ko se sortir même te surtout biso ba congolais tozo ko bimate. Alors guerre wana ezali guerre nini bande konanga, c'est-à-dire biso oyo tozali awa na poto nde toyebi makambo place ezali, ba oyo baza faible baza kolinga ko toucher makambo wana te place ezali. Ozomona parce que bato baza faible, ah totika kaka mokili yango ezala nango ka ndenge wana. Mais non, de liberté omoni indépendance ou bien liberté ezali nécessaire même aux années eloko oliate mais aux ala libre, mais que aux bien bien aux a liberté wana eza kitoko te. Yango eloko biso toza kolite nango yango ozomona ke soki moto aye na poto, soki moto aye akomi na Londres abengi biso bavoyu po na nini, po azali initié na batu wana bapesi ye place ya limite. Soki akoti na kati ya bakongole batie me yo sala nini. Tango biso tolobaka yango oye kosala nini, c'est parce que toyebi ke bayaka kozwa ba consigne, bayaka kozwa ba directive nini ba okende kosala na Congo. Parce que mboka oyo mukolo mboka oyo bakokanga frontière ya Congo de mboka oyo kolela monde mobimba bakolela mukolo Congo ekokangama ke toboyi biloko na biso ya Congo tokangi nzala na biso tofanda nango ata inane ya pamba monde mobimba ekolela. Alors toza obligé ya kosala sacrifice wana, toza obligé ya ko décider que non tokufa te. Neti nauti otala émission moko ya Molière awa na te Molière TV, mais na ye komona garçon moko étudiant akoma na chauffeur ya taxi, akomi kosala taxi na Lubumbashi. Alors garçon wana bazo kangaye air nyonso na ba roulage, tango roulage akangi ye alobi na roulage tikanga yi roulage alobi te na otika ote, alobi tala tika ko déranger nga mwana ko mitumba awa na sopi esasi na nzoto na mitumbi. Roulage wana abi ah c'est bien, alors na koyebe yo abimisi nini alimet alobi yango yo soki lingi omitumba, alors tika na ebe yo alimet yango. Garçon wana pe azwi alimet, azwi yango abi ah olingi ebenga ok problème ezali te, azwi essence ami sopi na nzoto, azwi asopeli pe nani ni roulage wana tango amona akomi omona neti ekomi serie alingi kokima boye pampouf ya tie moto, tango atie moto akangi roulage moto ezopela bango mibale pou. Mais je te dis roulage à Koufa, mais garçon wana biki. Mais il faut aller et loko moko ka nzambe nda ko sa miracle ya ndenge wana. Roulage à Koufi. Ndeko nanga, soki botali na YouTube bokomona émission wana ya Molière. Roulage à Koufi. Mais étudiant wana bazouye bakene na hôpital ti lelo aza vivant. Mais roulage wana bakei kokunda ye. Vous vous rendez compte? Mais omoni tout la somme oyo eza na kati na biso. Lobi nazwaki image moko batindelaki ngai na bandeko moko ya Ghana. Mwasi moko ya handicapé
alinga kosala peinture mwasi wana azoyebisa bato témoignage na ye alobi eloko esalaka biso somo toza nango yango epermetaka biso te tokóma na niveau oyo tokomaka nango. C'est-à-dire yo moto oza nzambe mais faiblesse oyo ezali na yo na mentalité na yo na physique na yo yango moto ekorendre yo otikala esclave na likambo moko boye. Tandis que soki olongoli somo wana olongoli kobanga wana de okoafrote makambo oyo ke oko-réussir na vie na yo. Alobi somo ya liboso nga na bangaki tango na sali accident to sali accident na mobali na nga na voiture mobali abimaki a sauté mobali azalaki sauvé mais ngai nazalaki coincé na kati ya voiture ti baye kobimisa ngai bakati voiture babimisi ngai bamemi ngai na hôpital nazalaki kaka ya kolala médecin ayebisi ngai alobi bassin na yo ese bukani de ndenge oza wana okotambola lisusu te ndenge oza wana okobota lisusu te ndenge oza wana bamakambo eza ebele oyo okosala lisusu te na vi na yo nde vi na yo ezaka kolala ya mbeto. Mwasi wana afandi abi ngai nalingi kopetre kosala kodesine banini wana mais nalingi musala wana tellement trop sikoyo ngai nalalaka na mbeto na kosala musala wana ndenge nini. Alobi vraiment naokoka te ayebisi médecin abi estce ngai na obanda su kopeintre kosala peinture abi en tout cas moyen eza te mpo okoka kofanda lisusu te. Nini mwasi wana atali abi no ifo nalongwa na likambo oyo alors nalongoli somo tango nazwi mwa courage nakomi koluka natelema mpo natambola ti na réussir kotambola alors nakomi komona mobali nanga aza toujours pembeni nanga mobali nanga toujours baoluka kaka barendre ngai soki mwa ndenge nini mpo nazala à l'aise mobali nanga akomi na vie moko ke tokoki su kosala amour te nga na ye nakoki su kobota te alors na ye kozwa nini wana bino il faut nalongola somo oyo alobi natindela mobali nanga texte na bi nalingi yo mingi mais il faut ça la vie na yo le fait que ce qu'on fait na ngai ba besoin mosusu oko remplir yango te alors na sengi divorce nga na yo asengi divorce na mobali na ye ezalaki dur mpo akoma na niveau wana et puis akomi kotambola ya nini akomi kosala tout abandi kosala peinture ti aye kozwa award wana nde aréussir nango nde etindaki ye ke asala nini wana en public ti lelo aza kope aza indienne mwasi wana yango sikoyo eloko nga nazoloba ndeko Omar nayebi te soki ozolanda ngai olobaki eloko moko na émission na yo ke ngai naza koenseigner bacongolais mpo bayeba koboma mpo soki congolais akomi na niveau ya koboma sikoyo yango nde kopermettre congolais ayina mopaya oyo akoya na nini na mboka na ye mpo mopaya wana aye avec raison aye koyiba. Alors il faut congolais akoma na niveau ya koyiba. Alors toza na baekole te tandis que awa na poto baza na baekole oyo baza koentraîne bana wana ke mutu mwindo aza akoki kozala liboso na te aza esclave.
baza na ba place baza ko enseigner que Hitler azalaki mutu mabe. Alors tango bango baza ko enseigner ndingo na bana na bango bazo kola na esprit wana. Sikoyo biso tozo kola na esprit que soko moni mundele ya zantambe mundele azantambe bazui ekinini image ya Maria oyo aza mutu mundo ba dessiner ye mundele ale mutu nyonso wana pardon Maria no sako tunda grâce mon konjazali na yo a denisi eri bose abasi baso ale to komi na situation wana ozo mona tango professeur wana za koloba aza toujours koloba ke omoni webi peinture peinture ezele loko mosusu tango balongoli Jean-Marie Noir batie yemu bakomisi ye mundele photo ne ko mundele batu nyonso bakomi komona image na Jean-Marie zane mundele Jean-Marie za même ko moi Jean-Marie bo reconnaître esuti mutu nyonso abosani Jean-Marie wana to bandi wana yago eloko oyo na zako yebisa ba journaliste ya Congo omoni makambo ndenge lekia o Daniel Saf atiaka munoko popo bazuye kamba moko ba niki e ba fimbo Daniel Saf azoloba o ba traita kinga bien mais yo journaliste nini okoki kotia munoko na kati ya Congo et journaliste nini batika yo o voyager o yepoto ozongi o yepoto ozongi na landi moi lisolo moko ya Eliezer na Zakari Bababasu Zakari Baba abakeli mo eloko moko alobi boniko yo za journaliste ya ba faux opposant yo kanisi na moko batika ozwaka visa ke ne poto zongaka mais biso moko o toza na poto awa o to yebi ba makambo wana batu baza ko s'intéresser na oyo biso tozoloba te baza ko s'intéresser oyo ba donc Eliezer aza elombe kuna master na nga moko abenga nga alobi na nga mais biso tolanda ke Eliezer parce que Eliezer na mboka wana aza quand même mutu alobaka na ebisi na bino eza mabe te mais landa profondeur ya Eliezer Eliezer azali nani devant nini ba inspecteur ya ONI Eliezer azali nani devant Chebea Eliezer azali nani devant Diom et Frank Diom aza omoni soko tsheba critère wana o tsheba biloko wana na nini na ba analyse na yo ndoko ya ko comprendre que kolanda wana te soki olandi yo okutana makambo mosusu eza na se nde eloko biso tozoloba na poto bajournaliste wana nyonso balingi kokopere na biso awa na poto te awa na Angleterre surtout poto mosusu te bafrance babelgique te awa na Angleterre journaliste moko te azokopere na biso awa na Angleterre alors que biso awa na Angleterre nde eza kodétruire Congo Angleterre nde détruire Congo. Alors biso le quoi toyebi makambo awa au lieu que bato baza na besoin to lungwa na kati na passion parce que soki to lungwa na passion te to tikali na passion libela na libela mais le fait que zali guerre moko il faut to munda yango kaka il faut to zwa courage net garçon wana oyo étudiant wana na Lubumbashi ami tumbi akangi soda akangi roulage tiba peri na moto zo pela garçon wana boko tika roulage ce que mon image wana de na somo ti akufi de tiba ye wana ba ye ko sopela bango ba nini tout ça ti roulage ba ken hôpital roulage akufi garçon wana à vivre mais il faut tout comme un esprit wana mais ce que comme un esprit ba makambo wana ngana olandango te yo za mutute eza mutute c'est vrai ezali que toza koloba ba makambo ndenge wana mais eza na tanga kitende kuna ngai nani akomiawa
naza kolanda yo malamu nalobaki pe nakotikala koloba ti mokili nzakumba souverain na ngai ndeko naza kolanda yo kitoko nakoya kosolola na yo ata lobi papa oba oui ya solo dans un message na yo petit Christ salut mon vieux merci les amawa tout ça bon ozomona biloko toza kolanda mais il faut tokomi na niveau moko ke il faut to se sacrifier toza sous na niveau ya kosala blague te tokomi na niveau moko oyo yalingi kosala sacrifice te neti bato ebele bazozela balobi il faut tokende Congo nini bato basala nini soulèvement populaire na Congo ndeko na ngai na Congo mutu yozozela bato ya Congo basala soulèvement populaire po yo olongwa na poto okende kokutango bango ba réussir yo longwa na poto okena ba diplôme na yo lobi talanga na sala ka ba science boye ngai nazda et docteur ya boye ndenge tola na malobake docteur ya lingala zalaka te kaka docteur ya français ngai na tangi na université ya Oxford ngai na tangi na université ya Sorbonne tout ça osali eloko moko te siko yozo tinda batu na Congo basala soulèvement bongo awa place bitumba ezali eloko nini yo salaka bandeko na nga tozala no juste kolinga tozwa bonheur na nsima ya baninga kolinga tozwa bonheur nsima ya baninga bima na balabala loba na niveau yoza nango merci kutu na ndeko nani pasteur Jérémy Basamuna ye asalaka komba na ye na kati ya taxi ndenge aza na kati ya taxi aza na banini moko balie moko boye ya internet so avocat boye tout ça yo oza moto nauti Congo Congo vraiment makambo nini ezoleka Congo azwi kaka lie wana bi zwa lie oyo kende kotala na internet sur place moto mosusu aza na internet na portable ne wana beti lie wana tata atani obi makambo ezoleka boye lelo tosololi na ndeko Jérémy wana Masamba mbote esika azali ozomona ke il faut kobunda pour ozwa liberté il faut obunda liberté bazwa pango teke tozozela soulèvement populaire na Congo na ke réunion ya IDP sawa na ke ko filmer bon loko na kende kaka na tali batuti na yoki ndenge basala alors tango otoko sala nini parce que toso komi na suka to moni vraiment Kabila ningi ko kengete ebo na boye na ebisi bango ka problème moko na bi mais soki ko komi na suka boka nga bisaka na bino tozonga Congo tokende bundela kuna makambo nini yozo bango nyoso batomboke nga bime boko tomboka pona nini Kabila ningi kolongwa te mama moko ya IDPS alobaki yango na parlement alobi soki Kabila akei le 19 décembre 2016 bokomela makila na biso tina dernier Congolo ya suka bokomela bokosisa biso sikoyo lelo oyo natuni bango na bibe lelo oyo bosokomi na suka mais bino boza na poto abotamba na bajipe na banini tout ça mais bokende na Congo te tokende tokita na Congo tokita biso nyonso kuna
pokuna kutu ngana mona kakune za eloko te mais botika ne koloba ke soulèvement populaire esa de makuna to bunda nano awa eza source boya ne to fanda to sala ba étude to sala ba stratégie boya to fanda to sala ba stratégie les attaques ko fanda na ndako zolobelaka na ndako lokola pe basazoeli biso ba internet boye de moyen ezate to komi na biso ka kolobaka na ba internet awa eloko moko pe esalema te ti omwana na osisa koloba awa basoye esi na munoko nini esi na munoko rien moto moko azozwa meme note moko ya bien te moto azosala okipe na ye te yango biso bato mwindo touta wapi biso bato mwindo touta wapi soki otali très bien tozali na pasi wana moto akozongisela biso bamayele na biso ezali moto oyo abotolaka biso moto abotolaka biso na temps nini oyo abotolaka biso na nini na tour de ba oyo tobengaka tour de Babel ngai nabengaka yango tour de Congo okoki okende na bamboka nyonso komona langue nini oyo balangue ebele ndenge wana te na pays moko boye yango mona ngai nazwaka soki osala étude na yo tala kaka na étude na yo Nzambe akabolaki bato à partir ya tour de Babel yango balangue ebele bimaki. Pourquoi? Parce que babande kokuma mutu moko makanisi moko. Alors na makanisi moko wana ebande kotinda bango na nzela ya mabe, ebande kotinda bango na nzela ya Nzambe te. Yango Nzambe abomaki atiaki ba nini ba langue différent poto yokana te baluba ba Congo banani tout ça. Alors ba langue wana ekoki kokende musika te. Na ebite nani azobenga ngai susu eroyo Kapaimboyo. Vraiment désolé na kukozona erote parce que naza life na kukozwa yote ndeko comme ça on binga ngape vous comprendre de eloko oyo na poko ya lelo na zwi quand même moi eloko moko muke pour na solola lobby o Nzambe akopesa nga lisu lobby toko solola po mikolo oyo na moni ke na komi un peu libre mbuta Omar paka Omar de soki makaboka bongi ale de yo le kaka na studio kuna to sala makambo simsi matwidi mbote na kasi yo wana mutozo benga nga na benga yo soki na sisi awa na émission nazo sala de yango wana wande kona ngai tikara tira bino isusu eloko oyo bolanda yango poto yeba mutu mwindo alongwa wapi question ngai na kopesa kaya mbana na mbana mutu mwindo alongwa wapi tolanda alors pona kosukisa eloko kana oyebisa bandeko guerre munene guerre ya munene ezali awa na Angleterre boya tosangana to bimisa ba dossier to comprendre guerre yango tokobandela ndenge nini to créer stratégie ndenge nini tokoki kobanda bato bakolonisa Congo na biso ezali bato na mboka oyo richesse nyonso ezolongwa na Congo eyaka nde na mboka oyo toza ba esclave awa
kokanisa te mwa mosala bapesi yo okendeke wana okei 8h ozongi so 17h ezali rien mpo na biso bakongolais. Nzambe apesa biso mabele moko ya kitoko makambo nyonso mpo Nzambe aza na kati na biso. Prochainement na tokosolola na bino tomeka mpe kosolola mpo toyeba bato mingi balobaka me bapasteur mingi ya bareveil ya banini bakomi oloba ke mabele wana ezali Kongo ezali mboka ya Nzambe. Me Kongo eza mboka ya Nzambe bandeko na ngai. Sikoyo ozoloba ngo kana munoko. Est-ce que okoki kodemontre na église na yo ke Kongo ezali mboka ya Nzambe? Na tikeli bino eloko wana bandeko bazolanda ngai. Est-ce que oyo okoki kodemontre ke Kongo ezali mboka ya Nzambe? Et puis Nzambe yango azali wapi? Nzambe yango Nzambe nani? Po soki Kongo eza mboka ya Nzambe, c'est-à-dire biso toza bana ya Nzambe. Alors soki biso toza bana ya Nzambe, bongo tata ngo na biso kombo na ye nani? Et azali wapi? Cimetière na ye ezali wapi? Akei wapi? De to poser nano ba to se poser no ba question ebele na mutu. Pona koluka koyeba Kongo ezali mabele ya Nzambe. Parce que richesse nyonso wana oyo ekofanda na Kongo. Est-ce que mabele eza na mokili mosusu te? Kaka na Kongo, kaka na Afrique. O richesse nyonso ekotonda na kaka na kare wana kaka oyo ya kati wana na kati ya Kongo. Tous les richesses etondi wana. Vous êtes toujours le dernier. À tout point de vue. Maniela, va donner la biso. Basava, va tourner la biso. Parce que Basava n'a biso basala kailo côté. On dit basala dans nos recherches. Mais pourquoi nous autres, nous ne faisons pas les mêmes réalisations qu'un homme blanc? Jamais ils ne se sont posés de telles questions. Ils se tardent à commettre des bêtises. Là, vraiment, ce sont des grands. On part aux États-Unis, on nous donne de l'argent. Nous partons en France, ou bien en Europe, ou bien n'importe où. La PCI Mongo, et bien, tu connais à tu connais à tu connais beaucoup de monde dans le il y a yo, on doit la PCI Yongo. Il y a un monto window, pas ma tête au salaka de sumo. Et donc, la vision est Katanaka Nanzambe na biso. Et pour ta vision de tosalir, personne de l'humanité, monto window, tout dit dans la savant. Quand ça ne s'est pas battu à l'île ou comme en français, ou bien qui est anglais, ou bien espagnol, ou bien qui sont mon abonné. Parce qu'il y a eu des cabots. Tata et mon père Badoubaké, comme moi, le docteur Alingala, basalité. Le docteur Akikongo, basalité. Quand c'est en français, Batouna, Babou zéro. Vraiment, la kalisi suka na ngai, ono suka na ngo yango wana. Makambo nyonso ezali tolo bango na media te. Makambo susu il faut to lukato bomba. Mais eloko ezali kaka ko initier bana na biso ko pesa bango po bazana tozana école te école to tinda bana neti ba école mususu biso tozali ba congolais ba détruisa biso na niveau moko soki to bimi ezali ka Nzambe mutu azolokela biso mawa po ba détruisa biso na niveau moko ki tukoki meme to yeba na lisusu te tukokaki lisusu te to yeba na ke biso toza ba congolais ba détruire culture ba détruire morale ba détruire une connaissance de tout ba détruire yango zomona kaka bazwi kaka image moko okene pa na bato ba congolais bino makambo na bino eza na tina te eloko wana na lingago silika makasi na nini na réunion moko tozalaki ezali kutu réunion te présentation moko ya chambre de commerce ya ba congolais oyo esalemi awa na ndeko ya biso moko Cédric mundele moko journaliste moko ya BBC atelemi alobi bino ba congolais toza koluka
ba image na bino ou bien makambo na bino poto le kisango na BBC okotala boye kaka makambo ya mabe ya ba Congolais makambo ya mabe c'est-à-dire biso tozata na likambo moko ya malamu te wana eza ko détruire moral na biso moko to komi likambo ya ba Congolais ngana kota te osala business be na oteka box na ngai mutu azoboya abi box ya ba Congolais ngana na osomba ngote mais amoni na meloko za na kati te pona nini ba décriza biso na niveau moko to rejeter même ba tata na biso na mama na biso et comme tina ba église pona nda culture te tata na mama no soki aboyo tikaye soki mambo tata na mama apekisi okoya église boka ye parce que nzambe wapi tata na mama baza ba nzambe siko yo soki obwaki tata na mama no balobi no malédiction landa yo atoke na église kuno ozwi sokozwa ndeko na ngai ekosukela okaka mabe komi koluka nakanisi mpo mwasi oyo nabalaki asalaki ngai boye nakanisi mpo nini oyo moto afandaka pembeni na ngai wana aza ndoki ye moto asalaki ngai boye nakanisi ntango mosusu paster oyo nazalaki na ye nde azalaki mabe asalaki ngai boye mais c'est parce que orejete tata na yo na mama na yo bango nde baza banzambe soki reconnaître bango te comment est-ce que okokende koreconnaître moto asali bango po bango basali yo mutu moko pe asalaki bango mutu wana pe asali kuna mais ti ekomi epa na nzambe yo okoki koleka te directement oyeba nzambe koleka tata na yo ozomona destruction moko batia na Congo de ekomisi biso moko tokomi méconfiance na yo moko oza biso na confiance na yo te que nga jamais vraiment est-ce que nga na koki osala musala ya bien yo moko komi na doute na musala ozosala bandeko na ngai eyela ngai na komi na doute na bi est-ce que nga vraiment na osala musala ya bien omona soki yo ozwi doute ndenge wana omona ke doute wana ekomi transmis epa na motu mosusu motu wana mpe omona oyo eloko na oyo eza bien te ozo comprendre c'est-à-dire biso moko il faut tozongisa confiance na biso moko tomilinga biso moko omilingi nano yo moko après olingi famille na yo olingi tata na yo olingi mama na yo de tango tozonga ndenge wana omoni moninga no Congolais asali musala okumisi ye eza teke biloko ya bakongolais wana nga na lingaka te de eloko badétruire biso na yango wana eloko ya bakongolais eumelaka te mais oyo bachinois basalaka eumelaka biloko oyo tozomona mbona nyonso baninga mosusu basalaka ekufaka nango mais pourquoi kaka biso bakongolais nde tomizongisaka na nsima mpo na nini mpo bayebi pesa bango découragement ntango baoza découragé bakoyeba importance ya mboka na bango te ntango bayebi importance na mboka na bango te ave biso sikoyo tokende koprofite ozomona aye sikoyo elamba oyo olati eza bien te ayozwi yango etoboki otali meme te olongoli yango obwaki ntango obwaki ye ya rapidité azwi yango ozomona eza basysteme oyo ntango tosalaki technique eza basysteme oyo batechnicien bato basalaka mosala maboko ntango mosusu amona oboye appareil na oyo sekufi eza déclassé tikala zwa yango kaka mpona pièce de rechange ntango azwi yango mwa eloko ya moke kaka ekufaki ale aremplace yango ateki yango cher parce que bato bazoluka yango ozomona eloko biso bakongolais toza nango d'abord il faut tozongisa confiance na biso moko tomilinga soki omilingi après sikoyo oza sûr na eloko oyo ozosala
mais ce que le bikaka ke biso ba congolais yozo ka satango ba biloko ya ba congolais mais oza komi boma yo moko sans que yeba biloko ya ba congolais parce que mutu musu pe yo ko sala likambo wana mutu musu pe akoloba ke biloko ya congolais même ate oza na milieu ya ba mindele onga na kota ka iso na milieu ya ba congolais te bien sûr okota te mais congolais pe akolinga yo te parce que yo komi na milieu ya ba mindele ozomona o se détruit yo moko kuna place okende kuna oyoka kama mukomusu posa camarade nanga moko Jean-Marie Azana Oxford afana na mwasi afani na mwasi omona soki ayeka ke pa nanga bo en tout cas il faut na lia kaka biloko ya biso akomi kolia biloko ya biso wana azo sepela mais ce que tu ni ya ngana nga su basi ya ba congolais te nga su na milieu ya congolais te destruction totale ozomona de bandeko na ngai ba journaliste eloko kana senga na bino to luka tozonga na place moko oza journaliste ya chroniqueur soki ya nini loya to sangana to luka stratégie ni tokoki kosala po to informer batu makambo ya bien makambo oyo mutu nyonso akozala pokwa nyonso il faut alanda makambo ya Congo esala epasi to bunda ça dit to créer moi école moko boye nde eloko oyo na osukisa nango na pesi mbote na bino nyonso ba place bozali na pesi mbote na nde na utanga kutu te ser na ngai na Canada ani makwakala mbote siko zali yo moko ebi ndenge makambo elekaka na Afrique du Sud na pesi bino nyonso mbote bandeko nanga balandi Sims Mantui di Kaminanga na pesi yo mbote Petit Christian Kale mbote siko zali Claudine Kaline mbote na place ozali Trésor nani mususu awa bato ebele la baronne tout ça bato ebele vraiment na pesi bino mbote na bisika bozwami événement star petit nanga Berry Jogo na pesi mbote tout ça Kelly na pesi bino mbote na bisika bozwami vraiment bon là bien to comme déjà ba minuit 30 tout ça alingi na kanga bino mingi te parce que na c'est déjà 1 heure ya koloba talakaka bo sepelaka na nga po naza congolais soko sepeli na nga oko sepela pe na yo moko o sepeli pe kozwi conscience vraiment que tolingani biso na biso po tango tokozala na amour wana tokokase miloko tout ya monde voilà botikala malamu nakanisi lobi tokokutana iso na bino soki na 8 ans parce que makambo eleki tellement trop teki nanga Berly Jogo na osala misala na ye yango moto ezokanga en tout cas bye bye tomona na bino Merry Christmas makambo nyonso ciao zera na tie na bino dernier Mestini maloba poto koka koyoka ngo biso na bino elalisa biso pongi tokanisa place tozali mutu mwindo awuta wapi question nangai na kopesa kaya bomba na mbala mutu mwindo alungwa wapi
kitoko bapesi yo toza libota yelaka mboka kitoko bapesi yo bolanda signification ya nzembo wana nzambe alingaki liboso bamindele basepela sikoyo biso bamiye loposo mwindo toya na nsima toyebi likambo tokozanga bisembo na biso na kotiola o likambo ya bakongole kozanga koyeba tokeba toyebi tokozanga mpona kotiola bakosambisa biso esika moko biso limai na miso ekopambwisama un jour na otiela bino profesi ya simoti mbango ya bre oyo tosalaki yango na mama Marceline Mundo la grande combattante ya boka na biso na Londres ye ata wapi Yawara, vous êtes toujours les derniers. À tout point de vue. Maniela, va donner la biso. Basava, va tourner la biso. Parce que Basava n'a biso, ça le côté. On dit que ça dans nos recherches. Mais pourquoi nous autres, nous ne faisons pas les mêmes réalisations qu'un homme blanc? Jamais ils ne se sont posés de telles questions. Ils se tardent à commettre des bêtises. Là, vraiment, ce sont des grands. On part aux États-Unis, on nous donne de l'argent. Nous partons en France, ou bien en Europe, ou bien n'importe où. La pesi mongo et bien tukumiawa tukubi batumine okumi muntu mlenda wa yeyo muntu ana pesi yongo ya wana muntu mwindo pamba teto salaka de sumo belo na bisu wana katanaka na nzambe na bisu et pourtant bisu ne tozali personne de l'humanité muntu mwindo totoni na savant ko kaza sante pamba te ali ibu ko koma français ou bien qui anglais ou bien espagnol ou bien qui soko munokonini kasi ya vie de kabo tata ya mon père balubake okomana ba docteur alingala bazalité ba docteur akigongo bazalité kasi ya français batuna ba donc c'est loko zéro